koinda. Botu ningate bana poto sitya sikeye. Kilongo TV. Kilongo TV. Bos abonné ebele. Kikakati mupepa sika toli ma mupepa kalate mikolo solingi osabone obetika point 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 Kilongo TV. Kilongo TV bobeto be bokoto be na YouTube bobeto be Kilongo TV po Kilongo TV bokomona maijani wana bakata kate ngonga nyoso bokomona maijani na Kilongo TV wana nufone kasi aza grand granani Kilongo TV. Oh Kilongo TV, oh Kilongo TV, zene moko ebotami, eza moke kasi avimba nakati. Kilongo TV, bokomona makambo ya minene, minene, minene mpo, yasa akabaviko le kabatunyoso. Kilongo TV, bisou, bye.